Trop de ragots sur ça. Bato mosusu balobi que non, c'est comme si à part Déplique, aza mpe na mwa jo mosusu akosaka mpe. Mobali yango nde asali ye bongo. Peut-être aussi ça. Eza bongo, donc c'est pitoyable soki eza bongo. Donc eza mawa. Biso basi, nayebi te tozosuka wapi nyonso. Est-ce il faut mobali mpo alinga, est-ce il faut ka video elongoli ye bomwasi te? Tu vois, elongoli yo bomwasi te. Donc prends courage, mona yango kaka neti obunda ye na mbanda, bakati yo bilamba, otikali mutakala. Sikoyo ecause divorce depuis kamoni nga aza star, ndoto ya mwasi na ngai emonani monde entier, na tosalaka divorce. Non, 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 so baza compréhensive, baa na bolingo, eza accident bokabwana po yana makambo eza bavague eyaka nango. Que non, bolingo après bolingo bete erreur mwa moke, opublier moninga. C'est la lâcheté, c'est la lâcheté. Donc obosani basentiment nyonso banda kosala na eloko te, mafu. Eloko te, mosala mpe fier. Na bipe ya mafu. Lobaka so nakenda Pullman te, lobaka so nakenda Rotana te, lobaka so nakenda Cité du Fleuve te, Hôtel du Fleuve te. Boni boyeko, buzoba boyeko sia mpo na 1000 $, mpo mutakala ngai etikala éternité na éternité na internet. Liste oyo ebimi wana na compte yango, nayebisi yo combien de mibali oyo ngamona mituni yango. Karine yango ndoi na yo azalaka sirene. Ndeni yango mpenza ti ekoma boye. Donc nayebi te, mwana mwasi, il faut ozala na dignité moko boye. Peut-être que non, elle se fout, hein, se fout du lendemain. Toyebi te, biso nyonso tozala appelé un jour ya kokola to. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki. Toujours dans le même plaisir de savoir que vous êtes nombreux à être connectés sur Congo Victoria Télévision à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibel, les gros bébés de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise, appelez-moi la femme du patron. Alors je suis là pour vous donner la joie, la gaieté, surtout passer des très beaux moments ensemble avec vous, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez partout, na ba iPad na bino, ba télévision na bino, ba ordinateur na bino, bozotala biso pour que ça la plaisir de voir que boza s'abonner massivement et continuer de faire ça pour la ndeko na bino, pour la vie na bino, pour que ça la bien. Le boss JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, balobi master, ba master vie ya ba petit leki ya ba yaya. Donc le boss JB Kumaluta, le boss charismatique depuis Dallas. Merci beaucoup à Miller Waku qui est dans cette caméra. Merci encore une fois à Georges Luboma depuis Dallas pour notre soutien. Na bino tout botala biso mondo te na be mikolo so na bwaki yo te, ça veut dire comprendre kaka non te ebebi nango. Akim Pemba, la main électrique depuis la Belgique, je te salue, je te fais des gros coucou à toi. Voilà comment sur ce plateau aujourd'hui, je vais recevoir pour vous Karine Matakou, c'est une consort. Nabaki, to me rappelle ko lakisaka mayele na mayele basala mayele basala makambo nini. Zoba na zoba basala makambo nini. Toko toko analyser par rapport à tout. Qu'est-ce qu'on va dire aujourd'hui? Tolobela par rapport ya mutakalisation, s'il faut dire, ba publier ndeko moko ya mwasi. Tokoza akoza, nayebi âge ne te, azaka jeune fille, mais abandani kosukola video papa. Bato balobi, je n'ai pas de confirmation, parce que ntango bato bazolobaki non, aza mwasi ya Déplique, naomona Déplique na alliance, mais la fille, je ne la vois pas avec l'alliance. Aza mwasi ya Déplique nde bayebi na komutakalize ye. Alors bato babiki non, Déplique nde apesaki telefone na ye epa likango moko boye, mokango wana moto apublier ye. En tout cas, la fille, elle est très mal, aza kolela, elle va mal, elle va mal. Donc aza kolela makasi. Et puis tokoloba par rapport internet, babe église te matako liste oyo ebimi wana, ata babi moto yango aza Jézabel, babi kotina aza sirène des eaux, tolobela yango awa. Voilà, je suis avec Karine Matakou. Bonjour ma chérie. Ouais, bonjour gros bébé de la presse. Je suis très ravie d'être avec toi aujourd'hui en ce net moment. Donc merci beaucoup. Et j'en profite aussi, il y en a dédié moi émission oyo ya yo. Naoprofite na dédier yango epa Ben Olondo. Mabi le boss osala ke non, Karim Atako azala bien. Je dédie encore à JC Ibio, JC Ibio, monsieur le noir, donc Kano Kitoko Makasi. Et je salue encore le bel homme à la peau noire, Jakinda à la place Aza, donc bambote mingi. Donc je pense que omoni nyonso outi oloba wana, makambo ya mitakala sont des accidents. Omoni, eza accident. Peut-être andosala video mpona mobali na ye, oyebika nde ezalaka, ma chérie, nde nini, tia na video boye, tobengana. Nayebi te soki video wana, la personne oyo bandeki kotala, peut-être que c'est la personne nde aenregistre video wana. Mais aza mwasi ya artiste lokwa depuis qu'aza susu artiste représente te, aza star. Télévision, depuis qu'aleki na télévision, ayebike mwasi na ye. Tomoni te, tomoni nano te. Alors. Est-ce que vous croyez que par rapport à comment la vidéo wana pena depuis peut se permettre aya na télévision aloba que ce n'est pas ma femme ou alors c'est ma femme? C'est ça, c'est ça le point d'interrogation. Toyebi te soki eza mwasi ya Déplique ou pas, soki makangu ou pas, toyebi te. Yango nalobi boye, peut-être ezalaki piège. Ye azosukola, aofilme, alakisa mobali na ye: chéri, chéri, chéri. Mais ce que moto abande kotala ye nde afini rek azo enregistre yango. C'est ça le mal, tu vois. Mais quand on a vu la vidéo, bazwi mpena baphoto, même donc même elongi na mwasi oyo babanaki na Déplique mpena jour ya libala, c'est elle. Ah bon? C'est la femme. Donc ndenge depuis bapesa monga libala, afukami, basimbani, baati ndenge moko, bati batentira jaune, donc c'est sa femme. Sikoyo moi je dirais à ce que cette femme là azalaki imprudente ya kosala bongo. Sikoyo telefone yango depuis bayibaki, nayebi te. Yango nde likambo. Yango nde likambo, toyebi te ntina ndenge bavideo wana ebima à la portée de tout le monde. Point d'interrogation. Sauf que la fille napesi ye baencouragement, donc je l'encourage à affronter yango. Moi, likambo so okwei, il faut koaffronter yango. Ntongo komo eza mwasi ya libala. Yo ekokomela. Aza mwasi ya libala, c'est une femme mariée. Non, ekomeli ezali na maboko ya nani apubliaki, apesi ye motu te, ezalaki mpa mobali na ye, n'est-ce pas? Loko ezalaki mpa mobali na ye kaka, c'est que erreur esalemi ya mobali nde ekomi bongo. Mais il y a trop de ragots sur ça. Bato mosusu balobi que non, c'est comme si à part Déplique, aza mpe na mwa jo mosusu akosaka mpe. Mobali yango nde asali ye bongo. Mais peut-être aussi ça. Eza bongo, donc c'est pitoyable. Soki eza bongo, donc eza mawa. Biso basi, nayebi te tozosuka wapi. Nyonso est-ce il faut mobali mpo alinga, est-ce il faut ka vidéo? E bango bakoma bona poto avatiselo mwa western, mwa video. Non. Amonaka. Non, omona nini? Omona nini? So nakangi da photo nde naza boye, nde boye boomona nga Beno Londo bongo te, Jc Ibio bongo te, François Futila, papa commandant, napesi mbote, Emmanuel Kabila, nde bato boomona nga boye te. Je suis comme ça, je suis comme, je suis comme ça. Peut-être si on a mini, omonaki no Karine aza boye. Mais si tu veux me voir, mais yaka face à face. Futa billet, yaka. Suta mobali mpenza asolobi ke non, fille oyo nalingaka ye, fo namona ye, salelaki mobali te. Ngai namona bato basalaka bongo, mwasi atindeli tindeli, après opublie, soit bozalaki boza esu te, opublie, c'est du n'importe quoi. Omona masolo osi ekomeli peut-être mwasi ya Mandela Mokonda, je sais pas soki esuka ndenge nini. Mais eloko naza nango kaka, je suis de cœur avec la dame a surmonter. Eza makambo yaka. Azolela makasi. Elongoli ye boye te, elongoli ye boye te, eh mama. Mais lorsque osali bien, oyebi ke batali mpena moninga mwasi nabi te, kai na vrai chéri, nani fille wana aza vrai chéri. Elongoli ye bomwasi te, tu vois, elongoli yo bomwasi te. Donc prends courage, mona yango kaka neti obunda ye na mbanda, bakati yo bilamba, otikali mutakala. Sikoyo ecause divorce depuis kamoni nga aza star, ndoto ya mwasi na ngai emonani monde entier, na tosalaka divorce. Non, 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 so baza compréhensive, baa na bolingo, eza accident, bokabwana pwani. Oh, neti ngai peut-être tokozala oyo video mo boye, papa, bato bamoni accident oyo emonani mokili mobimba. Est ce que nasalamo par exprès? Soki bayibi nga telefone, bakende wana botu nde balongola bacode wana mpo bavideo na kati ebimi. Osala yango déjà? Nasala ngo nano te, mama, nasala ngo ndeni? Yo basenga yo te? Nga basengaka na mosansu, me basengaka mpe balembaka te, bazwaka mpe. Je vais voir. Bazwaka mpe te, bazwaka mpe te. Siko ntango otalela elonga la fille, la mama akomi Debora Bwanga na video na yo ya salité, elongi eza elongi ya la fille wana, mwasi Déplique, mais la mama akomi Debora Bwanga. Debora Bwanga ngani? Bon, en fait nayebi te, elongi ya Debora te sikoyo wana. Oh mais non, c'est bizarre. En fait la fille baza na problème ya Debora. Tokompo tomonika la mama poste mpo ye aposte apamba te. Soki aposte eloko, c'est que quelque part e mosusu video mosusu mpe eza yako eza nano na emonani te ya Debora. C'est que video ya Debora mpe ezali. Bon, en fait, soki eza Debora aza na kati, moi je dirais qu'à ce que ce sont des accidents. Toa bato omoi so olangwe mobali bolingo komosa ele abisa: "Chéri, sala boye, sala boye." Mibali balangwisaka biso, biso mpe tolangwisaka bango. Donc aza mposaka amonaka yo kaka de loin ou de près, amonaka yo kaka tout le temps. Il veut seulement te voir tout le temps, elle veut te voir. Yango wana na makambo nyonso oyo, tozala toujours aux aguets, soyons toujours aux aguets na makambo oyo nyonso esala ena makambo eza bavague eyaka nango. Fait que non, bolingo après bolingo bete erreur mwa moke, opublier moninga, c'est C'est la lâcheté, c'est la lâcheté. Donc obosani basentiment nyonso banda kosala na bana bato, porno na WhatsApp, porno na video, kotisa mosapi: "Chéri, lakisa kuna, fungola makolo, esala kote wana, bofungola." Voilà, namoni wa obomi nga. Abosani nyonso wana, abosani kuna ndenge abwaka ye na video, abosani, abosani ndenge obwakisaki ye na video, aéjaculer mpe abosani yango vraiment totalement. Après so mwa likambo moko ya mabe oyo na publie. Oh, mais non, mais non, biso basi nde tozala mwa mitema malamu na mibali. Wani bino mibali, biso topublia bino te. Botindaka babiloko na bino, tala ebele banini na bino: "Nazosukola, chéri, je prends la douche." Mponi topublia bino te? Mais bino ka bozwaka ata, bozwaka ka temps ya kopublier bana basi. Moi je trouve que c'est la lâcheté, ezaki motema mabe, eza bolingo te. Olingaka ka mwana bato mwa 200, mwa 500, mwa 300, mwa 1000, mwa video video oyebi ke soki asali bêtise na olance ye. Non, c'est du n'importe quoi. En tout cas botika so bosala yango mpo bopublier bafille. En tout cas il faut laisser, batika vraiment. Opesi bajo wana mpo to conseil ou bien nde? Moni biso bafille piaka nde esa bafille makasi, piaka ya internet kwa nzala. DJ mwa ayembi nzembo moko boye, nayokaki yango lobi: basi apiaka na bise nani, Fabilous, basi apiaka na bisenga senga, bilulalula, basi ya nzala. Nzambe na nga, nga so naboyi na nzoto na nga, naboyi, naboyi na ngai. Olingi mpe na biso, m'en fous. Na répondre na bango na m'en fous. Hey. Non, solo moi 1000 euros, boy, je vais voir. Une vidéo de toi, fais la vidéo, tu m'envoies. Na moi, que je fasse la vidéo, je t'envoie, je veux pas. Au moins 1000, na bina boy, m'en fous. Eh. Wana eloko te na biwi na wana eloko te, m'en fous. Eloko te, mo ça peut fier. Eh, na bibi m'en fous. Lobaka so nakenda Pullman te. Lobaka so nakenda Rotana te. Lobaka so nakenda Cité du Fleuve, Hôtel du Fleuve te. Boni boyeko buzoba boyeko. Sia mpo na 1000 $, mpo mutaka na ngai etikala éternité na éternité na internet, banyonso batala e Karine Masoko, mpo babengaka matumoli na ngai yango wana. Bango batumaka Karine Masoko parce que na ndo ya mutu nyonso Karine Mataku, ndo ya mutu to azanga yango atoma mosapi. Donc c'est ça. Voilà donc là vous comprenez comment est-ce que Karine Mataku a bien réagir. Ça fait plaisir. Ya Dadi Mabibi Mokonda, double commune na kati ya Paris wana, babi Dani Muyenge, l'homme du milieu, toujours na kati ya Paris. Nabi bandeko nanga, tunalinga bino mwa mingi, mwa trop. Na Paris kana omona Fiston Yati, mobali ya pembe, napesi mbote. En tout cas nayebi te makambo ben olondo na juste ibie baosala oyo baosala nga, point d'interrogation. Baosepeso. Makasi. Keba te komwa video ebimi. Te, nga asala mama bavideo. Wana bavie kaka wana te, wana bavie. Basute na ngai na mikolo mingi, papa commandant, eh? Papa commandant, bapesi mbote mingi, papa commandant. Non, baosepelisanga grave. Karine Mataku, babi yo mpe na mon internet, trop de rancune, trop de conflit. Siko nayebi te, natuna mpe kaka yo na HM, bozala na problème nini? Ngai na HM, problème ezalaki, eza esu te. Preuve andeke ozalaki te jour wana tosololaki, toyambani, asengi baexcuse na ye, asengi bapardon, tosololi. Abi ye na caméra asengi yo pardon, oyo bango asengi yo Mataku. HM aza moni nga, HM aza ata mabe eza, HM aza neti lokwa neti nga. Nga so asalaki yo mabe, nayebi ke mabe mo ebimai na komona be alimbisi, eza na nga te. Peut-être ke oyokaki yo na ndenge ya mabe. Tala motu babi na nga o Morine nete so ebimi o Morine bola nde ayaki mpa na nga, alobi boyeboye, ayaki mpa na yo mpe alobi boyeboyeboye. Bon. Maureen moto atiaki songisongi entre. Maureen moto atie entre biso makambo mabe. Et puis ngai nalingaka kozala baekiri te ya bafilme oyo boye, je n'aime pas. Moi nde toza boye, on se connaît, non? Tomonani, tomeli, tolie, et puis na moto ake mosala na ye. Moi nde tomonani boye, c'est bon. Ya kosala baekiri baclique wana nde ebebisaka makambo. Jalousie ekota, oyo alataki boye, tobima ye, tokende place moko, bakabeli biso mbongo, akaboli mbongo mabe. Nabenga ye moninga, nabimisaki ye boye, alala ye epa na biso, sala ye. Non, nga bongo nalinga yango te. Nakoma kopréférer toye, totourne, tokutani na baconcert nde tokutanaka, tobimi nde tokutani place tobimaka, tosololi ba bonjour, bonsoir, eleki nango bien. Mwana mama na mutu. Ondie bowele boss mo boye, ondie boss mo chaîne, moto akaboli bino mbale, akabola bino mbale na chaîne, banda owela motu mo apoto entre bino mbale mwa jo mo bo apoto. Nga Karine Matakuna nde omoni nga awa, banda na banda na Congo Connexion ti lelo nde naza na Congo Espoir yanga moko, namema na baboss te. Boss ata moko te tia litoyi? Jamais, parce que non, eh, eh, je te veux. Je te veux. Karine, je te veux. Ezalaka te, parce que nde eza wana nanu toyaka nano na esprit ya mosala. Sikoyo ntango yoko molinga omwa te, na osala na mpe mosala yango te. Moi moi nakeluka bainvité, naluka nanga te, nayebi so nalemi, nalalai nanga mpo de tokomi mwasi na mobali, osala te. Linga ozala osala place oyo ke no bosala, boza na contrat moko boye, fo nasala, afutanga mbongo. Soki ekomi ya bolingo wana, en tout cas désolé, boss moko te aza atombola mosapi oyo baboss oyo bamusicien na rancune. Nga Karine Matakuna aza na rancune na mutu te. So nayoki wana likambo mabe, osala mabe na internet, na oloba olakisa nini, makambo nini osala wana, c'est bon ke o soki nde nini wana, jamais naemaka na baboss te. Tosolana na bango mpe. Napesi Apasha mbote, mo Apasha Mupe Tampey, napesi ye mbote. Sylvestre Essentiel na Suisse, napesi mbote. À nous le Congo, boss nani? Lipasa. Napesi ye mbote, Lipasa. Baza tellement ebele na ebele. Otamboli doso yo ndumba basite, otamboli na basite ebele. Ebele. Et puis nde baza wana, batika na mauvais souvenir na nga te, batika bon. Mais que Karine Mataku, elle bosse bien, elle travaille, donc c'est bon, avec le respect. C'est voilà bon. Donc mpo tochute na biso, totuna par rapport tolobeli yango mingi, bato bakoma oloba, c'est comme si bino tu bozali kaka toeta Karine. Karine nde asalaka internet te. Tolobaka ce sujet mo ekwei na internet, tolobela yango, ata soki kaka ya Karine te, n'importe quel sujet neti ya bamutakalize mwa mwasi oyo, mwasi ya bato ya dépli, tolobeli yango. Même ya même baconflit mosusu ya entre nous, on doit le dire. Mais ekomi sikoyo comme si tolobela kaka, tovandi kaka, tolobela neti Karine te, neti Karine ye moko alinga makambo oyo mpo elobele mpe leo te. Voilà, par là je voulais dire quoi, Mataku, makambo te elekani ebele ebele. Oyo Karine alobi makambo bachaînette, oyo Karine alobi wata ayibi ye chaînette, mais soki oteli mpe makambo, en réalité Karine asala bavideo, mais azo réagir te par rapport à ça, aconfirme ke nalobaki yango ou bien nalobaki yango te. De un, de deux, soki oteli kotala team kende ezalaka motu wata mpo toyebi wata alaka motema mokuse, likambo akoka kosupporte yango te. Mais nde wata ayoki mpe likambo oyo te, aloba yango te. Bato abi tofala nango mpe to réfléchir, ekota mpe mosusu baje na bango basala mpo balamusa tema album ezoya na mi ange mi démon, basala mo elomo lokola actualité mpo elamusa lisusu la team wata. Nga mama babijou yanga naomona neti soki ye mutu Karim tamise makambo wana, soit bato na ye, je sais pas, mais wata koyiba bijou, bijou ya combien? C'est salir l'artiste. Non, bato baobimisa ngo nano na minoko na bango, baopese nanu to torino te. Non, il faut koyeba valeur ya artiste mpo bocracher da babêtise nanu liboso ya koloba babêtise. Faut d'abord peser l'artiste. Ozomona actualité eza, tozela mi 11 mi démon, kitoko makasi. To Torino, félicitations na musique na ye, l'héritier de la rumba. Actualité eza que JB Mpiana afetaki anniversaire na ye, eka kitoko, parce que eza mwana ye mobimba. Donc joyeux anniversaire à papa chéri. Eza mpe anniversaire ya JKK, le père de la démocratie, papa na biso, le président honoraire Joseph Kabila. Omoni na mboka na biso na neti le 4 juillet ezalaki anniversaire ya ba ya ba ya ba ya massacre ya baétudiant bakufaka. Donc c'est ça, mama na biso ya mboka. Donc c'est ça, il ne faut pas surtout na marteler na babêtise sur artiste. Moi, j'aime la rumba congolaise et j'aime nos musiciens. Nalinga évolution ya musique na biso. Talaka bareprésente biso partout dans le monde, hein? Donc sikoyo bozwaka bamusicien oyo bazopese makasi libanda, bosalaka bango, boepenglaka bango na babêtise moko boye. Non, ça sonne pas bien mpo na ngai. Wana yo moto oloba, mais mpo na bango mo baoréagir te. Tout le monde baki mosusu réagir. Dadi Mola alobaki babiloko wana, bato babi eza ironie. Badi Dadi Mola asalaka lokola mwa blague mo bekende, tozalaki na Wata kuna na chambre, ayibanga montre, bato montre, ayibanga lunette, lunette. Donc yango ebioka mwa blague. On fera accoucher la maïeutique. On fera accoucher la maïeutique kala te. On fera accoucher la maïeutique. Donc kala mingi te. Donc nga Karine Mataku nazalaka contre bato basalisaka personnalité ya baartiste na biso, kofinga bango, kobimisa baintimité na bango à la portée de tout le monde. Moi, je condamne ça et puis je suis contre. Voilà, donc tu es contre. Alors par rapport ya liste oyo ebimi wana na compte yango, nayebi si yo combien de mibali oyo ngambo na mituni yango. Karine, yango ndoi na yo azalaka sirène? Ndeni yango mpenza si ekoma boye. Donc nayebi te, mwana mwasi, il faut ozala na dignité moko boye. Peut-être que non, elle se fout, hein, se fout du lendemain. Toyebi te, biso nyonso tozala appelé un jour ya kokola. Toke naloba yango na baémission na nga tout, tokokisa ba 50 ans, ba 60 ans, ba 70 ans, tokokoka esu te. Oyo nyonso oloba ekoattraper yo, banomitala omiokelama. Qu'est-ce qui te dit que la liste là est ya solo? Est-ce que c'est ya solo? Point d'interrogation. Parce que nous le c'est comme si condamné mbamo que non. Condamné, condamné parce que so ezali nga bosali nga liste wana directement, il faut bolongola yango. Noleka na lobi. Noleka na lobi, il faut bolongola yango. Na kambo na mona Papi Mbombo na kati. Ah, c'est du n'importe quoi. Wana ba buzz. Je salue Jacques Ndala depuis là où il est. Et maman lokuta. Wana ba buzz. Ya Willy Mushi. Bon. Certes, on ne sait pas. Certes, on ne sait pas. Donc moto aleka na kati wana toyebi te soki entre bango wana batangi bato na ye ntango bazalaki, on ne sait pas. Donc voilà, ce sont des choses qui arrivent. So eza vie na ye, donc c'est bon. Et si c'est le cas, c'est bon. Si c'est pas le cas aussi, c'est bon. Donc eza nzoto na ye moko, alors sala yango ndenge alingi. Donc c'est ça. Babi biso bato ya biso oyo bajournaliste ya internet voyageaka te. Tala lelo Jazz Kavulu aolia mbala, mon vieux, tala lelo. Nga akende Belgique, barefouler nga deux fois. Okende Belgique, barefouler? Na 2015, na 2015 mpe avant liwa papa yeba, nakendaki une semaine, refoule. Ntango attentat Zaventem esalami, après liwa matanga papa yeba, nakei, nazongi. Elongo no ebima ya mokolo. Ebima ya mokolo te yaya, sont des choses qui arrivent. Mais à part poto, tovoyage Afrique awa, baafrique awa, tovoyage voyage na biso moke moke. Donc voilà. Voilà, alors merci beaucoup. Comme vraiment, quand on vers la fin de cette analyse, parce qu'on avait dit que que voyager neti poto wana, c'est que poto c'est eza paradis te. Ah, soki oza contre nde moninga ake na ye. Neti Jazz mpe na félicité ndenge ake na ye, papa kefa na yo, lia mbala, azwa malili ya poto, donc c'est bon. Kokoma kaka bama, soit 300 émissions kaka kokoma. C'est bon. Moi j'encourage, n'encourage ye parce qu'il travaille bien, c'est un bosseur, c'est un bosseur. Donc mwa mutu mosusu osala soki ndeni lokwa Jazz akei, ye mpe fo akenda boma motema mabe. Nous on aime ça, motema malamu. Donc moto akei na ye, félicité moninga, asala makambo ya kitoko, il faut féliciter. Donc c'est bon. Donc lokwa nga, moi je suis l'impératrice de la presse, yo yebi. Donc tolobaka. L'impératrice de la ya ma Wivine Moleka, yo sikoyo de la presse. Eh, de l'internet, des chroniqueuses, des impératrices. Donc voilà, neti yo la gros bébé. Moi c'est Karine Matakou, l'impératrice, hein, des chroniqueuses. Donc tolobaka makambo oyo ya bien kaka mpona bandeko neti nga, nalobaka makambo ya bien. Soki mabe, na condamné yo. Mais naza journaliste moko, naza chroniqueuse sans rancune. Natumola mutu te, nafinga te. Ozalaki na problème na HM, obongisi. Ouais, et puis na grosse moulure nde aza kuna, bosolaka. Une consœur, napesi ye mbote, baencouragement place aza na URSS, na Turquie, aosala effort, aobunda na kota Paris. Donc c'est bon, j'encourage, na encourage makasi na ye. Afi totravaille, tobosaki ensemble na kati ya bato, ezangaka te, mais mbote na ye place aza. Donc voilà. Voilà, donc merci beaucoup. Donc, vraiment, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. S'il faut des annoncer, ou alors, Karine Matakou, au 27 de belé. Na émission, boaki, boaki, papa commanda, ou boaki, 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 belé, belé, là, Sko. Boaki, là, encore père, papa. Nga bali no. Bébé chéri. Nabali te. Te chéri te. Naza célibataire. Naza célibataire. Ozatala mwa. Naza célibataire. Nazoluka nde aya. Nde omoni. Bata boye. Bakoma nde ebele, bakoma osala choix. Jérémy Lwemba, naza ka. Oyebi ke depuis mois oyo ebandi, oyebi depuis mois oyo ebandi nano bayebisi nga je t'aime te. Oh, Nazokelela ba je t'aime nde naza na nde mwa impossible. Oh. Ya solo te. Ya boye. Nazokelela. Eh, bozwelanga na yango boye na ya boye. Tikala teka na nga su matako ata tekama me atekama lisusu fois combien nayebi te ya boye otula. Nazwi ba je t'aime te na elanga oyo sikoyo ozolalaka yo moko. Oh. Tu t'imagines? Ata ya video pe rien. Ka boye, ka boye. Ah. Eh. Ka na totala yango. Il faut talela nga. Congo Victoria esimba. Talela nga vraiment ka oyo na comprendre te so eloko nini. Kopesa numéro no bato oyo baza na besoin basola no babenga. Numéro na ngai eza le 00243 ya Willy Musheni code ya mboka 84 00 46 43 2. Le 00243 ya Willy Musheni code ya mboka 84 00 46 43 2. Numéro na ngai yango wana. Mo bobenga nga te po oyebisa nga o parce que babelaka je t'aime po oza besoin na boyebisa nga je t'aime, tu vois, eza te obenga nga o j'ai un gros nini oyo. Non, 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 oyo nga naza victime na makambo. Et puis je lance la peine na bato tout oyo bosalaka nga bajo wana, obenga bango obimisa appel, obimisa gros na, c'est pas possible. Botika, naza na besoin nango te. Mpe mabe ata kitoko te. Betela gros eza oyo monstre. Et puis ça te chocolat mosusu noir. Chocolat te, tala eza elongi mabe. Ah non, mutu mosusu akomeli kaka je vais faire l'amour avec toi, non. Botika en tout cas. Bon, eza barisque ya travail. Mosusu abeti kaka Karine Mataku, c'est du n'importe quoi, et puis akomeli oyo n'importe quoi, bêtise na ye selon ye. Donc voilà, c'est comme ça. Coiffure oyo nde nini? Kitoko na asali oyo. Na Ashley na Wileri wana. Ok, basali yango kitoko. Ya elanga. Ya elanga po ozala nango. Mais babe koma mpe nde perruque ya osala sans perruque. Non, sans perruque. Oyo eza tissage ni babe, comment on appelle, cabelo, lace frontale, voilà. Modèle. Ouais. Voilà, donc ba remerciement na banani? Remerciement à mon Dieu le Père Tout-Puissant, ba Angelou tout. Ayo osala nini na mambo? Dieu le Père Tout-Puissant. Kasi yo na nga toza ya ye ti. Ah ouais. Bange tout, je remercie bao tout basoutenir nga, Ben Olondo, JC Ibio, Angola Color, babi Angola Color, alobi Angola Color, napesa Chacho Mbala Kasogi mbote, napesa Alex Fumunti mbote de la part ya Angola Color. Hein? Bongo nde ezalaka. En tout cas, je vous aime trop. Hein, Mandela Mukonda, François Futila, Babi Zara, Nazara, Zara ne tombera jamais. Gelor Moutele, Monsieur le Noir. Hein? Mama na ngai ye, ah bon? Ah bon? Gelor Moutele wana makila. Pe na ngai na okata libanga na o. Eh, Gelor Moutele. Elongwa na Australie, na longoli. Na Australie te. Eh, Gelor Moutele to bandani ya depuis. Na bino Australie te. Aza na Australie. Eh, kasi na longoli. Oh, kata poani ye mutu na depuis ana Kin, Gelor Moutele. Eh, Gelor Moutele. Point d'interrogation, oyesa mpo ni okata libanga oyo. Donc voilà, je sais Ibio talaka ye mikolo nayebi te omona yango kaka na miso. Donc il faut boye na nalonga kolouer ba express pampamba, bagaspillage wana ya kotiaka ba wa, c'est bon, bagaspillage ya ba express. Talaka Ben Olondo so asala eloko ya bongo, donc c'est bon. JC Ibio so osala déjà libenda bongo, donc c'est bon. Mandela Mukonda, donc c'est bon. Batutu, donc carré kano, papa commandant, papa Emmanuel, papa commandant, donc c'est bon. Ebi navandaka boye, nataka na telefone na nga, eh, naka salut, salut, salut nga. Oh oh, salut, salut ebele ebele. Nani oyo? Nani oyo? Na motu bayembela yembela vie na nga, vie na nga, bavie balaka ebele. Nga sikoyo naloba na kombo te, fo nayemba sikoyo po esala bien. Papi Kake nala bolingo namoni yo te, namoni yo te, nazwa ata kolema ye. Ah, merci beaucoup Papi Kake, babi la foudre ebetaka ekopanza. Nayebi te suite na ngai kokutana no, nayebi te avenir na ngai ya nde nini. Papi Kake naolela mosala ezalaka boye. Si ya Molex Aigle Noir, mon vieux, vieux ya Steve Kambanga, vieux ya Lekechu, vieux na nga, si ya Molex Aigle Noir. Voilà, bino tokolingaka nga mingi, nalingi bino mpe mingi. Na Congo Espoir, tala kaka, tosunganaka te. Congo Espoir, Karine Mataku TV. Donc bosabonner Congo Espoir ya Karine Mataku. Voilà, comme a dit Mataku, hein, abonnez-vous aussi massivement sur Congo Victoria Télévision. Voilà. On a besoin de vous. Na ba soutien na bino, ba remarque, ba conseil, surtout bozanga te koyaka pena msu na PV AG koto le mabe koto boye. Ne surtout la critique. Ndeko na moko afinga. La critique mabe. Ma critique te. Ndeko moko afinga bino nga jema nde osali, nde oloba bakari na se désabonner na bi nasala manka jour moko jamais nakomeli ye nga bibebe abina e jemo biko gentil eh namoni te motu moko boye olobi o se désabonner, nakomeli nga bi na besoin na yo yaya e olongwa na ero na besoin na bino bosabonner massivement. Mon vieux, hein, Jas Kavulu, merci beaucoup parce que esali biso bien. Kavulu, makambo basala na silence, tomoni kaka mbamo esalami bongo nde ezalaka. Ma copine chérie Sarah Ramazani, babi Ramazani, basara boss ya site nini, site Sarah ezalaka suni l'idée plus TV ya Sarah Ramazani, beaucoup mpe ebele kuna na potongo tokoma ebele, mindele bana tele tala ebele. Nango osala kuna, Nzambe na ngai e ngai meta pinga babi star ya mboka oyo meta pinga dans la comédienne, ma chérie, je t'aime trop, merci. Nadeji nabata, Nadeji Bwaku, nani oyo oyo ya pembe oyo, nani, copine na biso oyo masolo ebimi na kati ya video wana, esi epasala ye video. Ya Debora Bwanga. Debora Bwanga. Te, bapotie kaka Debora kosama mwana ta, bapotie kaka mpoka babebisaka image ne, mais heureusement que tosuti yango, tobwaki yango, esimba te mpo Debora kosama mwana te, Bwanga kosama mwana te. Nde nayebeli ya kosala yango jamais, aza déjà na mutu engagé do akosala yango te. Tosolabanga mosusu oyo besoin na ngai yaka na Kini, tosola na Kini, makambo te esala na Kini oyo nyonso ko video ya ndeni. Voilà, merci beaucoup à vous tous qui avez disponibilisé votre temps pour nous suivre. Eh bien, c'est très gentil de savoir que bolingaka biso tokota na bandako na bino. Nalela bango tout. Bagelo mutele. Neti bagelo ya mutele, nalela bango tout. Ndenge libanga no elongwa. Jaki Ndala, nalela. Namonde mikolo. Nalela ba Yo na ye moyen te. Non, non, wana eza bato, non, poso quoi, donc poso, donc tu vois. Ok, voilà. Baza témoin ebele, bajuste ibio wana, bavieux na nga. Nga sikoyo nalia mpe mbala mwindu Akim mpe mbala main électrique depuis la Belgique. Taka nabengai la main électrique, lobongo ne loboko ne elengisa so apesi yo, obandi olengaka yo moko. Akim Pemba, merci beaucoup à Darcel Easy pour la montage, nayebi kolambelanga makambo esala vraiment bien. Merci beaucoup à vous tous qui étaient branchés. Ya Blanchard Mosaka, mon vieux de Wenge BCBG, ya Blanchard Mosaka, ozalaka ya ngai, wavie na nga na lelo mpe ya trop, ona vie na ngai te. Blanchard Mosaka, wana vie na ngai te, ya yo te, ya ngai. Towele. Ya Blanchard. Mosaka, towele. Ya Blanchard, tozalaki na Toison d'Or lobi te, tomelai te. Ya Blanchard, oyebisi nga makambo oteke obima lobi, oyebisi nga ozala na ndako. Voilà, merci beaucoup Miller Waku, merci à tout le monde qui était branché là. J'en profite pour remercier mon boss JB Kumaluta, le vrai boss, celui qui acheta, celui qui installa. Balobi le boss charismatique JB Kumaluta, sono boka boss nalinga bongo te. JB Kumaluta, le vrai pétrole kati ba Dallas na yango, sino bwaka libanga suka ya nani, Nzambe. Libanga Campo, l'homme qui mesure 2 mètres. Te. Pembe makasi. Te, nazwi ye te. Campo Hotel. Ah, Campo Hotel, ok, c'est bon, bazwaka kaka. Voilà, c'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, appelez-moi la femme du patron. Babi mikolo le reculer devant ezoya ya but na filet, babi l'élève du maître, c'est-à-dire makambo tu, makambo tu ayekola kuna na Villa Nove pas le maître eyebima sikoyo awa. Le premier fils du reculer devant, t'as la but na filet. Ha, ça s'annonce très très mal parce que makambo ezosalema. Et puis alobi ke non, lelo eza répétition coulisse, c'est-à-dire mercredi, répétition coulisse na Euro Congo kuna na foire, à partir déjà ba 9h30 tozala déjà wana ti ba x temps. Et chaque jeudi na Limité derrière Kin Marché boye wana obi l'espace je me retrouve, oya wana okutana okota répétition. Lundi eza coulisse kaka na je me retrouve à partir ya ba 11h, mais le jeudi eza sikoyo en live, donc répétition populaire pour la bato so bango bakota bakoti na bango pour que ça la bien. Là je parle en tant que communicatrice, c'est-à-dire na pesi quoi. Voilà, babi na pesi. Eh, président na pesi quoi. Eh, la pesi, voilà. Merci beaucoup à Tania Mouyala, merci beaucoup à Samantha Ifoji, merci à Jaroul, à Fleur Makinisi, à Elvis, à Ya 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 Dropé Nzaou, à Ya Nani Sunza, Melanga Ebele. Merci beaucoup à vous tous. On se retrouve déjà prochainement. Bye bye, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Bisous, bye. Bisous, bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayilusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki cha.